Les amis TV abisso mokoe. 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 Image qualité sans boyer. Les amis TV abisso mokoe. Le banda boni. Yo fina les amis. Les amis c'est ça kitoko. Ils ont une image à qualité. Image zanga likwanza. Le banda boni. Yo fina les amis. Les amis c'est ça kitoko. Ils ont une image à qualité. Image zanga likwanza. Les amis TV abisso mokoe. Bote bonjour na balandi na biso ya les amis TV vraiment ba gros bisous na binonio so ba lobi jambo betwabu mbote wana belana ki kongo mbote ki mbote keno ba mikolo mino 4 langues nationales. Il faut que bah merci vraiment à Binono sur misana kolanda biso partout dans le monde entier. Merci à toi mon boss et papi mon koto pour l'opportunité au Pesinga vraiment mara vraiment zala wana taka marakuja ya bino vraiment marakuja la métisse noire. Je dis moi si ya mokuse na makambo ya milai vraiment on est là dans les amis TV vraiment et puis les rendez-vous et pas wapi kaka ndenge to misana les rendez-vous et pas wapi awa tozana AZ toujours babi flat hotel tout ça na salon salon VIP awa nyoso donc pour na séjour na bino na Kinshasa so benga marakuja ka inde na yeko tika yo au pays bikini bien AZ déjà na Kitega ça 77 donc au combien on a flat moi mener ba drapeau pembe zo pepa vraiment AZ ça cadre mo kitoko pour na ambiance tout ça boîte de nuit tout eza awa merci à toi Dimitri Bonganya la formule gagnant vraiment pour na bilili pour na technique yo zala wana parce que marambo singa ka yo merci vraiment pour na musala kitoko Dimitri Bonganya la formule gagnante wana nde babenga ka bon parce que il vraiment azaka la formule gagnant merci à toi Piro Malanda Mokonja ba théoriste na kati ya Bruxelles précisément na Excel babi les rendez-vous ça wapi lelo to mbemne sous artiste comédienne ya pembe moi si kitoko aleka leka na ba film na ba chaîne ebele na ba site YouTube ebele abunga vraiment tout monde akeli sous tête ebité lelo komaka wa voyage ki akendeke pa iwap lelo to zeli bino su bato babenga marakuja film moko boka leka na film moko na titre ngo na bosani film moko boye artiste moko boye ya kitoko boye za mwasi kitoko mpembe boye atonda njoto vraiment so tali okumisi nja mwasi ngabi muto so kumisila na mwasi wabenga lukela biso ye to mona ke soute pourquoi les garçons na film était o to ka kota libala et pa ibalo non to ebité. Oh, mobile n'a pas qui c'est non, tu évites de luka qui est jus d'orange, jolie fille, moi c'est qui te quoi, pembe quand demi beaucoup misaki, bonjour jus d'orange. Bonjour Mara. Bonne santé. Ay santé qui te quoi ma case. Ça se voit vraiment. Oui, mon nana m'a écouté le bamingi, moi je peux na le bamingi zati. Car l'autre fois c'est n'était abisso tay kala mi sélection ba mo ça va. Ouais wapi. Kala boy ponani. Nazali. Nazali kama ba contre-temps de pesa maki moi makambo ngo boyebi kande makambo ngo ezalaka naza sûr que non batu ba lobby trop bolo ba mingi te na oki déjà au jus d'orange pour déjà on flash déjà OK tozo que la jus d'orange yango vraiment bon tout ya openda to bengi c'est la ki yo babi mingi bo s'abonner na les amis TV nde makambo na les amis TV et puis ouais pour rejoindre nyoso ba émission les rendez-vous ba méthodologie ba film ba gag tout ba série télévisée nyoso émission politique nyoso awa na les amis TV vraiment nulle part ailleurs donc ko zappé to betika ka les amis TV ndé okuti bisopi tango zotala moi place mon wana rouge s'abonner donc s'abonner directement parce que marakuja zawana tala kaka la métisse noire veut dire moi ça mon cousin na mamba milai Piro Malanda papa Floribert Kalomboka Songo non ça comme ça rende to yo kana na bino babi city solo moi aussi j'étais solo là si tu solo pas franchement moi aussi j'étais solo pas voilà jus d'orange artiste et comédien obunga mama yebisa so kinda wapi parce que ba version ye belé ozalaki wapi
En tout cas, Mara na sepeli makasi, na sepeli makasi pe koyoka ke ba tuna tunanga, c'est que na moni que non, na zele vraiment nécessaire na monde internet, na zele nécessaire na YouTube penza, na comprendre ngo. Merci pe na batu mingo batu nengai, pe balobaki jus d'orange azawa puis Mara na sana ngai. Uzana mama na sana ngai. Bata insali belé ozomona na te. Na lino zate na ba film ozomona te même na ba émission ovanda kikaka mbala nga pexé ko siko bobeba ni yango na yo leka na émission be Mara pardon ko lo baboete pardon ko lo baboete ya makamba mabala ni sema mbakala ndeti nga jus d'orange boya ya si boyo kaki yango kenga jus d'orange na côté libala eza bongo te jus d'orange na zele na nga na zala nga na kin mais moi ba déplacement kaka bino mo boyebi ke biso versus to déplacer ka e mususu ke mo placement boye singa to vanda ka moko nayebi ke na ovanda la ngai kasi na moment où naza no nazale na mwa ba déplacement naza nango te kasi nazalaki na mwa ba déplacement yango nde esala ke non na mona na te mais pour le moment naza awa naza na bino nazongeli bino ngai boluke nga trop nazongeli bino na kende place moko te na kota pe libala te bolo bateke na kota libala na kota libala te botala nga bala nga pekisa ko ndo tuna ya mubala ngo ya nini nga na zoom balite nga na zoom balite naza chez biso oui naza célibataire na vandi chez biso naza pe ne belé peut-être belé ba oluka ba place nga na vandi mais to solo la kaka moyenne se présenter place na vandi awa et ça te passe dans se présenter et belé ba comprendre te belé ba yebate il faut qu'à ce muta bengyo panande on se présenter mutu pa yebi place au vandi mais na côté libala te pour na libala vraiment na obeta c'était na côté libala te penga jido ba pekisa ko théâtre nga soki na obala boyeba ke na fi internet no benga Dimitri Bongan aya filmer libala nanga ba ko tsango na internet batu nyoso boyeba ke nga na bali jus d'orange akoti libala mais ka boye boyo kabiyo ka yokate na côté nanga libala te amara nazana nga. Ok, merci jus d'orange à bien côté ne libala te jus d'orange azawana tozane tozo pantante ke longo artiste comédien reconnu hein, parce que internet international au bout le monde entier déjà botala ke boye bomona ke tout mingi de la senga mnoka bo s'abonner s'il vous plaît bapangi na munu banduku wangu bo s'abonner na les amis TV babi 4 langues nationales banet bino nyoso bo s'abonner na les amis TV. Ma route peut 4 langues na bien na yoka ko mikotonga te parce que na yoka yo bo s'abonner dans les amis TV et pas ouais pour zo vraiment émission boye ya kitoko boye ezo pesa na bas ezo pesa nyoso ya kitoko bo s'abonner ebele dadi manaka bino tout na salon na gare du midi donc bo s'abonner ebele na les amis TV de bozo ba émission boye jus d'orange moi rappelle ça là bien jus d'orange a uti wapi abandi théâtre wapi abimela wapi tout et que ça la biso bien na balandi monsieur les amis TV en tout cas vraiment pour na makambo banda théâtre oyo surtout lobito lobelango eza longue histoire uta na ina ndenge ni to yebiti moi rappelle ça en tout cas na okosa te na kenda na ina te vraiment na kenda na inate kasi balobaka mutu na mutaza na dona ye onzambe apesa ye ndeti ngai penza likamba théâtre oyo natangeli yango te kasi namona ndeti nazana don moko boye onzambe atia kati na ngai ke nazala na facilité yo sala théâtre na sala théâtre pe batu ba sepela na ngasu na travailler ngai na bandi théâtre na groupe Les Pionniers na bandi donc avant na banda théâtre na bando mona ka batunde baoleka na ba télévision donc nous c'est pela ka de bango ba jouer kana bi ngai pe un jour il faut ngape na bando sala théâtre ngape un jour faut ba bando tala ngande ba tala batu boy abi ce qu'on a bandé comme mitungisa et quoi arriver pe no tanga abi te fona ke kota théâtre na ke comme kota kana groupe mo boy ya quartier. On a un groupe dans quartier Mara et pas la biso ta place pe bando futelanga Minerval bando futa Minerval sure biso balobité moi la biso ko kende ko sala théâtre te musala théâtre wana eza musala bat moko boye ba ebelo bongo donc baloba ebele sala théâtre za musala bandumba musala bona lobi mama théâtre
eloko nyonso ezodépendre na éducation ya moto nga onga na mesanité nakoki esala yango te nga nazozwa yango lokola mosala na nga yango nde nango luka nalanda yango po permettre nga masala théâtre var même na kata classe mpo ngai na mikota kaka na makambo ya théâtre mama biso atomboka loba bato bazoraisonne ifale batinda nga nakenda ta Afrique du Sud nga lobi na boyi nyonso wana nalingi ka théâtre akotika théâtre moko boya quartier soki ka ba présent na biso boya na ndako ba senkinga omone pa biso matata pona bima na bundi tina ekotika na makambo yango na bandi classe ti na isusu na sisi isusu na vandi na ngali isusu ti ba jour mususu na ekomona groupe moko boya les pionniers ezoleka na télévision na bi groupe oyo ifuna kende ka ko ekola kuna na kende na kepe boye première fois en tout cas na joué na nga penja na onte na kutisko batu plein ba siko okozo opportunité ndenge nini poko tata na tata mo bando travail on se défend donc katango koya bo bandi na bino na ba expresso wana bo travailler na bino nyonso facilement kasi na moment ba improvisation ba masebino na tata miboye yaya mara o matandenge ni ozo banga na miso bato etala ozo banga na ko banga siko bo pisu patience wana te bato bazala déjà liboso wana de abazaza de espace donc okoya pe bo journée mobimba bo sisika ba expression ba makamnyo surtout ba physique mais erreur jouer ba improvisation bo vandi bo pe bato nyonso ba koma taper bo ba matisi te benza malala te malembe tifuka komi ko changa pe kana komi na ngape ko travailler na komo travailler pe je dois je peux jour mususu baye ko filmenga taka makamba nga caméra nde ezalaka premier jour batia caméra yaya olobani batia caméra boye nako ko se défendre te mais na bundi malembe si na eko se défendre na komi na ngape ko jouer ba komi pe ko pesa na tatami te ava batia caméra liboso tatami ba na pas vraiment kana no bamba yo avant tout ba pese espace dans le télévision la présa yo bilanga na nga yo pena avant leka do faut penda tatami apprendre aux rôle yo leka na ngote. En tout cas na kumisaka nzambe na nga po groupe liboso na banzi makamba théâtre oyo ezalaki groupe moko na koloba nini grand frère na ngai camarade na ye babando ya petit na ndaku emsu na lambeli bango fufu baliepe ayeba ngai moya sala nga maje wana penza ezalaki te en tout cas na sala makam na nganyo surtout na facilité à déranger nga te ni chief ni nani en tout cas ba déranger ngai te po abande kozwanga kanditi petite sœur na ye moya déranger ngezalete en tout cas na leker na nga bien na sala pe musala na ngai bien ti pende to ekolongwa na groupe ango nde na ekokoma pe to ye bakoki kofongola biso pe mamba ba internet na ye pe ko bande internet bato ba yebi jus d'orange tanga bande internet na premier film na nga na sala faux parisien yaya maka na yebi so premier film na nga na sala na internet ba na bando ka internet na sangwe bisinga so koti tu so travail na bando mona bo wana za ba pasta o travail no ka boye ba bando bengo ka na télévision ba bando bengo ka na téléphone boye ka boye ça n'a pas doute mais tant on a sali ko faux parisien tant chief Laura na Serge ba pesinga chance wana na yo moko ama ozalaka bo pesinga ko chance wana na betango yaya donc ce qu'on a petit faux parisien na sakani nango na biso pote ningana petit lelo babenganga pa batu na ngai deuxième volume ya faux parisien wana donc ti lelo babenganga ngai mais ndenge na okende malembe ndenge nzamba zo sunga ngai na yebi ke bolo ba trop keno na bungaki na zalaki te bana na cartona na faux parisien na ekoya na mama RFI na boye na bungi na zomona na sute ou bien na kimi ou bien na koti libala kande bolo baki te za bongo te OK jus d'orange au bomone na ba faux parisien ba mama RFI ba nini ba film wana nyonso tout na ba émission nyonso tout au bomona ki jus d'orange ye moko a personne azongeli bulo na ye na bango bulo nanga eza bulo nanga pe sunga nga makasi pona leli yango
nazwi lango penda code nanga na koti na Western Union nazwi mbongo nanga na ye na salele yango pe makam nanga na benga ngo eza boulot nanga osa comprendre ngai yo bato nyonso bazali na besoin nanga papa ba mama ba yaya ba leki ba ndeko nanga na leli jus d'orange yeyo des retours en personne na zongi avec force na force nyonso na nyonso donc ba o ba na ba numéro nanga na ba o ba na ngote na sike bozwa avato si émission bozwa numéro nanga siko na kozande na besoin ya bapel na bino bo benga ngai bo benga jus d'orange bo pisa nge sengwa na kandi na zwi décision ke na zongela musala nanga bo pisa nge susu sengwa na zongela ngo lisusu bien bo pisa nge susu chance wana yango kandi na sengi na bino bandeko na biso o bolanda biso na émission o tozo solola yo solola mingi ezana. Ok, merci jus d'orange. Balobi motuneze nga et puis réponse est jus d'orange. Jus d'orange est très bien. Na faux parisien à Jouaka, bomonaka jus d'orange. Na mama RFI, na ba film mo belé leki na Africa Telema TV, bomona jus d'orange denga Jouaka, nde ay pataka na ba rôle na ba pesaka ye. Lelo susu bobaki ya bungi bino bobenga nga mara azomona te akota libalo ba biso mobali wana zwa apekisa ye asala ka théâtre aboya kutu asaila kana ba cameraman bazuwa mobali nga zwa ye o apesa kisoki pe cameraman busy soki ndenge nini nyonso bobenga boyebisa nga ngana ningala luka jus d'orange ye moye yo en personne alobi za faux abala te chamusapi yango jus d'orange abala te azali libre aza mwasa mutu te mobali wa moni obima bala yo sepena aza mwasa obala parce que eza yango malgré musana obala kaka parce que baso bali par exemple bala bazo travailler bazana ba compagnie bazo diriger pe bato bazali donc eza musala na ye apona ndenga makuja pona pena musala nga boye na nganza mapinga bona les amis TV oyo yebwe nga mo ba bana ninga na tata mon pepe naza on a toujours avec mon boss papi mon koto et Dimitri bonganya formule gagna juste okumbela pena masuwango parce que to ko ya na biso tende bokanisa to saka wana biso nde musala pas de distraction mingi bo s'abonner na les amis TV mampangi na munu batoto akatanga ya Kasai ya Lubumbashi nduku wangu aleka gali na kati Afrique du Sud nduku wangu bo s'abonner na les amis TV biso tozana pona musala kaka so sengi marakuja kende boye o kende matadi makamele na okende na osaka obino bolingi parce que pour nous c'est ça les amis TV mon boss papi mon koto jus d'orange de retour avec force tout le monde ozongi aussi tourner déjà filmé ou bien oza déjà filmé ou déjà batie yo rejouer les bato o yebisa ba landi na yo o ba landa ka yo ba fan na yo ba mesana ko landa yo na ba filmé pour nous za buntu mtaza na fan na ye musa nga c'est plan jus d'orange nga c'est plan Dimitri bonganya la formule gagnante nga c'est plan na Soudia nga c'est plan na tel tout ça na ba fan na biso o bombeli bango nini ya sika ozoya nango soit na film so jouer to éviter soit na film mo eza déjà batie déjà on za wana même chose principal jus d'orange na okumbela biso nini ya siko memeli ba fan na yo en tout cas ma place wana vraiment non na ebisi bango penza film on a joué te pona na joué te kasi on nga zoye baké en tout cas bandeko bo se déranger te on nga na vandi na emara ye moko mutazo fulanga na film a tout rôle la bisi bino ke no ya somo no ya malembi te kesa otu na nga ye moko ayebi nana film ngate mtu nana ngo kasi ye mutaza nango na kojwe nga na yebi nde na joaka na bike rôle substance basilika basela nga zuwa te o eza tour nanga basela nga zuwa te ngape na ye po ngape na travailler na ndenge na yebeli musala nanga alors tant mara pesinga chance wana na sala musala na travailler film na ye na droit il faut na travailler yango na kobo yango te bango pe bayo kazwa te parce que pe ça opportunité wana na ba mususu la sala azwa te bongo ko tourna nga basala zwa pona nini basala nga zwa te
boloba eloko te nga mpe na ye na travailler non travailler mara jus d'orange au coca pour lelo tomoni babimi nakotanga bakombo te mpona polémique awa babimi baye penza nakosita eloko moko Karine Poutou ekila RDC eloko makasi aza teti aza makasi na bafilme parce que on a aza bafruit na nga mpe ya pembeni est-ce que okokoka jus d'orange okojouer très bien okozala na fruste okobanga mutu te mara en tout cas soki na bangi mutu seki wana oyo eza lisusu mosala na nga te soki na bangi mutu se natika théâtre ocha mutuka en tout cas na ocha mutu nyonso tokutana nyonso oyo nga na omona na nzela na nga na otravaille onyata baolukula bakayansa non ata na nyati bango te kasi totravaille ndenge bato nyonso batravaillaka ndenge ezaka esu batie bino ke botravaille tokotravaille mpe na kose défendre ndenge ya ose défendre ndenge mpe na kose défendre non travaille. Ok, merci jus d'orange. Tout le monde qui vers la fin émission na biso jus d'orange hier bon monier de retour bon joyeux kalaté la ba film liloba pour na kosuki sa pour na ba fan ou bazolanda biso puis na les amis TV ba dédicace na yo et puis numéro de téléphone parce que bunga penza bazwa ngo so peka numéro to ebite so ya sika o pesa bango vraiment et puis o CP ça bango na musala oyo ndengo zongeli. En tout cas mara kandenge yo moko lobi ke non likambo nyonso soko sololi ngape na solisa yo pona sikoyo na obwaka na libanga te kasi na lingi yo moko mara pesa nga siko chance wana pona ba appel onga na bando zwa na zwa courage siko pona bando bwaka bango na bando sala nyonso o bango bolinga na lamba bango na bwaka bango pe ba sentir oui mutu na biso azongi na terre. Non, le mingi te. Numéro de téléphone? Ouais, numéro de téléphone, il a 089 53 75 895 089 53 75 895. Il a un numéro dans la cala. Na changé te. Na ebisi bino ke non, bobo salangate. Bo se déranger pe belete jus d'orange na bino o bolingaka mwana na bino mwana musala na bino o asalela bino musala bo sepela nango yeyo azongi na terre na ozonga simate na yebi kebele bakolo ba kanyenga zongi bonga ya leta makozwa boye na obunga lisusu te bolo babongo te na lobi turo na ye na kanda na kozonga te no ke liboso na ozonga simate kasi na okende liboso tango jus d'orange alombi azongi na terre c'est que na zongi pendane na terre merci. Ok, merci jus d'orange, merci vraiment jus d'orange tout ça qui na wana to panjin tekelongo de retour avec force avec obanga mututé donc artiste comédien nyonso moi si yeba ki jus d'orange azongi aloba ko nyata bino lokola bakaya sa futa ina yo mupanzi akuta na mupanzi do yeza sir dia na makambu na ye eska wuti nga na ebite nga na mbie kaka parce que amona na sute ba bosenga ki ye wana merci à toi mon boss papi Mokoto depuis France président Matonge vraiment na na mona boss solo la boité pardon vanda na ofina umele na ngbainde na yo merci à toi Piro Malanda mokonza ba théoriste na kati ya Bruxelles précisément na XL Liliane mama na Matteo na kati ya Wezenbeek ma copine privée tanzanienne moko ba lingala très bien lila marado zala yo vraiment na kati ya Wezenbeek na Belgique pourquoi pas à Sola Ricardo Zoua Olivier Makamona kati ya Portugal Touré Mamadou na Italie ba gros bisous na bino nyonso ba s'abonner na les amis TV Patrick Etimi grand joueur na kati ya France Matou de Vendôme na kati ya Londres Prince Freddy Mayombo na Belgique ba gros bisous Dadi Manaka Vanette Anna Veta Air Française ala yo vraiment gros bisous merci na joie bilo on a l'attaqué kokanga ki top vraiment na dondo ki vraiment na tama mitali Anna Veta merci pour na ba forme merci vraiment Mado Spaghetti Mama Le Kizala yo gros bisous merci à toi Dimitri Bongania la formule gagnante pour na technique merci ndeto kutani mbala sima pour na ba news mususu bye à la prochaine jus d'orange et mi bota pe jus d'orange à zongi voilà. Jus d'orange oui en forme jus d'orange moi na ima lembe te kandi na oloba ubumisa bantu no merci à la prochaine merci. Bye Bye. Makambo ya boto mwana kangoka na mitingi
ya ba president makamba boto mona yango kana meeting ya ba ministre makamba boto mona yango kana meeting ya ba député mais boto est-ce que yekomelinga wapi ne les amis deux micros à la fois hein ni par ailleurs kaka awa ne les amis TV batu nyosho oyo bolingaka masolo ya kitoko batu nyosho bolingaka boyeba makambo elekaka na kati ya mboka batu nyosho oyo bolingaka boyoka bakomedi ya solo badivertissement ya solo batu nyosho oyo koseka esila bino batu nyosho bambuma ya koseka ekoma kolokolo balobi nil par ailleurs kaka awa na les amis TV nde makambo les amis TV nde makambo bolukanga kuna te bolukanga pe mopanzi oyo te bolukanga pe likolo te ni kutu na se parce que na fandi nde na kati ya les amis TV balobi bino nyonso bosabone kosabone sana ngo ya ofele soko beti kaka les amis TV tanga kobimisa yo na les amis ba image ya les amis obwaki kaka mise na yo mopanzi okomona esika moko bakoma na rouge s'abonner eza nango ya ofele ozwi kaka musapi na yo musapi yo selaka makambo ebele wana musapi yo kotsaka na liso mpona kolongola bipoti musapi yo oyebaka na kosala likambo oyo oyebeli ofinikaka na rouge wana tui ekobimisela yo ngonga soki oza moto ya katholike okoyeba kobosa na ngonga te soki oza moto ya misioni okoyeba kobosa na ngonga te ekobimisa ngonga moko wana ofini lisusu ngonga wana c'est-à-dire ekokomela yo okeseke okomi na les amis wana okobanda koprofite na baproduit nyonso oyo les amis TV eyoki nga abonne-toi et nous allons s'abonner et nous abonnerons. Ceux qui s'abonnent, n'a pas single pas Nzambe. À s'abonner peut finir une boucle et beaucoup de lola. Mais ceux qui s'abonnent, Nzambe, nous single yo. Attends, quand le lola, 10 jours de l'ifelo. Oyoka moto nege tumbaka. Moto je me tumbe de boko. Oyoka nege chouak. Je vais tumba yo na kati. Nchoto mubimba. Oyoka soma nyonso na po o s'abonner qui te la carte les amis TV. Nulle part ailleurs ici, les amis TV. I love you. Les amis TV, I love you. Papi Mokoto, good morning my friend. I choose is Shen Kitokolilo. I choose Shen Kutorio. I love you. I love you, papi. I love you, Mokoto. I love you, papi. Les amis TV. Bon s'abonner.